Bande ko batali mbote na bino ya solo to sepelo ngé kani bosiko zwa biso. Na émission na bino émission to bongisa. To bongisa kani na baka to bongisa kani onso. Kasi lelo to yepo to bongisa makambo akanyaka. To kobeta makambo yango na banani masolo yango to kobeta yango na banani na bana mboka bayiba bengami ya solo bazali bana ya mboka oyo. Nde na kati na yango to bengisaki mwana mboka Ronsard Bandi Bakatuseka yazali bongo coordonnateur national ya Lisanga et bengami na kombo ya CEAC, commission spéciale d'enquête pour l'anticorruption. Mbote ya bino ya solo mwana mboka pona umela malobate lelo to kobeta lisolo etali tina penza eye mboka na biso République démocratique du Congo etelemi sikisiki pona kolandela makambo etali kanyaka. Kasi mwana mboka na ebite yo na kati ya masolo oyo oyebi yango penza malamu nde na lingi to panza linyoko to beta lisolo yango na bino ya boete ya solo mwana mboka pona kokoba kokota na bozinda masolo na biso pona nini sika oyo République démocratique du Congo etelemi pona kolobela makambo ya kanyaka liboso ezalaki te liboso bato bayaki obe kotambola lokola ndenge moto alingi atamboli be bongo mais sika pona nini makambo yango etelemi ekomi moto nyonso kaka toboyi kanyaka loba na likambo yango. Merci Matondo mingi mama journaliste Igete Talakento Masia Mayele kombo na ngai nazali mwana mboka patriote Ronsard Bandi Bakatuseka nazali na diplôme monene ya makambo matali théologie ton doctorat en théologie nazali pena diplôme monene ya makambo matali droit to licencié en droit nazali pena diplôme monsoso monene ya matali ma politique to licencié en sciences politiques et administratives na mutuna na yo okozwa biyano yambo nazali kopesa merci na yo pona kobenga biso na plateau na yo na chaîne monene RTNC église au milieu du village et puis na pesi matondo na mokonzi ya mboka tata Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Beton na maman Denise Nyakeru na pesi papa Freddy Mulumba wazali DG à l'intérim ya institution monene matondo mingi pona kondimela biso to vanda a na plateau monene ya RTNC maman Iget lelo soki omoni ke RDC mikolo ya iko s'impliquer pona kolobela makambo matali kanyaka c'est parce que depuis mboka na biso ekomi Congo il faut d'abord oyeba ke RDC ezali mboka o ezali neti paradis kati na Afrique ezana bozwi ebele ezana ba richesse ezana ba minerais mais ebanda ko salama ke mwana ya RDC mwana ya mboka na kati ya mabele ezana richesse nyonso abande ko botama mobola akola mobola akufa mobola me bakundie kati na minere ya mboka nde yango esalama kibongo pete na likolo ya ba maimatali ba institution batu ya mitema mabe babande ko konza au lieu que ba peuple petit peuple bako ko profiter mais bango babanda ko tala pona intérêt na bango to batali kotala pona me matali kaka bango moko bomo ina bango na mabota na bango obokomi kotala mutu azali komata azali kokita me mokolo moko batie na mwa musala songolo ya leta a koti na tongo na 12 heures asombi 10 mutuka ya $10,000. C'est ainsi et banda kosala mabongo parce qu'il y avait liberté pona liberté bana mboka ya solo babanda ko konza mboka na bisote parce que mwana mboka solo ko kondinga te ke musolo ya mboka exala kokota na ba poche ya batu contrôle ezala kite or nde na tango nzambe na nguya abongisamaki akokisi prophétie ya nkumu Simo Kimbangu alobaki ke président oya koya emitano akoya na centre na katikati ya mboka na centre en pays akoramene mboka na eta na yango na tango ngonge kokaki Zamba tomboli Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo comme mokonzi ya mboka
na tango amati na pouvoir na ba discours na ye nyonso ye bitumba na ye comme mwana mboka patriote ezali kaka commettre fin to kobundisa kanyaka ezali nini magistrat akangi mutu OPG commandant mutu nyonso azali na monopole to makoki ya kobenga azwi makoki wana wapi na leta parce que tango asilisi classe na ye akoki kobenga mutu neti eza wana mama journaliste mutu atelemi kaka bongo aza licencié en droit aliyaka okoya te mais makoki oyo epesi ye mpo abenga yo ezali leta mais leta oyo apesi ye makoki wana mpo abenga yo mpo babanda kobanga ye l'État a tiré place de façon mbongo nyonso koya écoute na libenga ya l'État pour na l'État akoka ko résoudre to ko ya nola na mituni ya ba petit peuple mais a commis place wana et comique l'État a payé signature wana a commis abengisi yo oye ole ke mbongo ze misolo zali ko foot écoute na libenga ya l'État a payé ke mus signature mais ezo kotande na mabenga na bango. Voilà pourquoi nde yango tina nini mwana mboka to mokonzi ya RDC Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona nini ayaki na 5e position po soko salika kata kalikili ya kombo na ye ozui Félix eza 5 lettres ozui Antoine 7 lettres Tshisekedi 10 lettres Tshilombo 10 lettres soko ozui 5 plus 7 ezali 12 12 plus 10 22 22 plus 10, 32. Donc, combo ya mokonzi mboka nyonso neza na 32 lettres. So kozui plus otie 3 plus 2 ekobima 5. Donc moniza mbatinda ki na 5e position. Na bayo bayebi makambo ya Nzambe bayebi ke chiffre wana ezala kande ngolu. Ozape na Nzambe. Mina lobiso ko nazali na diplôme nene ya makanatali makambo ya Nzambe, théologie. Nde yango tango patriote amati likolo ya ngwende amiye bakike na ngwende za pambete po na zangolu azimboka akabie pa Nzambe Nzambe alingaka kanyaka te mutu abundisa kanyaka liboso za Nzambe alobi ke ngai na kovanda na kiti na ngai te yo Nzambe gonza c'est-à-dire comme Nzambe azali koko aboyi kanyaka nde ye atelemeli bitumba na ye za mususte kanyaka pona nini po ete soki mboka na biso ezali pleinement na kanyaka okomone ke ekoki kokufa du jour au jour biso pe toza na minere ebele nge yango biso pe bana mboka bapatriote totelemi bapaster bamilitaire baavocat bamagistrat bajournaliste lokola bino dere bino nyonso esengeli bokota na lisanga oyo ya seyaka totelemi de façon que to soutenir vision ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kobondisa kanyaka esela mokonzi mboka akoki koyeba makambo ezosalama na Matadi Kibala Mikondo Kikole na ba Karawa na ba Sankuru na ba Kabeka monga akoki koyeba te esengeli seyak biso nde totelemi na bato na biso totelemi toyebisaka ye manyonso mazali kosala na nkuku merci. Merci beaucoup maman Igeti Talakento mwana mboka Igeti Talakento pose à l'étranger te Seyak ezali koloba commission spéciale d'enquête pour l'anticorruption ezali commission ezali kotandola koluka makambo nyonso etali kanyaka na forme nango nyonso et puis esika nyonso ezali ko soutenir vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ba institution nyonso c'est ya que ezali ko ya ko appuyer c'est-à-dire mokonzi ozali chef de bureau chef de division gouverneur bourgmestre maima kosalaka na kuku yo na bureau yebite seyaka zali na una bango basali seyaka pazali kotala bango bamoni ke bango bakei libanda ya maima tali kanyaka to dénoncer to informer bino bokomna musala ko kanga batu merci tozali musala ko kanga batu te tolobi bien ko dénoncer tozali na monopole ya ko kanga te
tozali pe ba ennemi ya bato te, tozali pe parti politique te. Nani apesi bino makasi wana pour que bo bando sala makambo wana bozana ma mikanda boza structure ezandengeni. Merci beaucoup Mama Igeti. Kolandela na article na biso ya constitution article 37. Ezali ko pesa biso makuki yako s'assumer. Nde yango to parachiter mopanzi simate tango ba pasteur ba médecin ba magistrat ba journaliste ba sangana ba lobité e bongi to sunga mwana mboka na makambo oyo to sala structure oyo to keyi en bon et due forme to luki mikanda to sali mikanda to keyi na yango na ministère bazali koloba ya justice amoni ke ba objectif na biso to musala to kosala ezali kosunga mboka nde ba pesi biso autorisation de fonctionnement tozana mikanda nyonso esengeli po to koka ko exercer librement et nyonso to kosala na ko respecter mibeko ya mboka na biso et puis na kimia mais ko ramener pe ko dénoncer de façon que kanyaka esila. Yo ndimi kanyaka kosila lokwa bino si yaki bokoti na kati marambango. Et bandi kosila déjà. Un coup de chapeau à mon mboka Gilles Alingeti. Il y a IGF. À l'époque, et banda kosala maboyete. Pona nini na tondi botondi mokonza mboka tata Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Depuis kazana pouvoir na monde mobimba, mokili mobimba. Président ya liboso. Oya sali que na reina ye. Basimba na cabinet na ye. Basimba na parlement, ba député. Basimba na gouvernement, ba ministre. Basimba batu nyonso en fonction. Basimba ba généraux, basimba batu. Azali Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et puis makambo oyo bato bobande ko tambola aza magistrat te atambola na mutuka. Atie loko ba magistrat. Zo kanda za ka magistrat mbongo lié côté na caisse à l'état et zo côté na poche à bato. Plaque vignette loko ya l'état et batie 310 320 mais yé akay couper ça na 150. Moto apesi na tie na poche apesi biloko moto zo tambola bongo wana mboka comme patriote. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo à mettre fin. Na tango tozo le bar mama journaliste ceux qui oyoka kate biso tozo na terrain pour biso tozo s'occuper na ba grande maison grande puissance te. Au Sénat biso petit peuple ba petit peuple na po matete petit peuple na ba mais Kinshasa na suka petit peuple na ba Banzalemba et j'ai fait biso tozo sunga IGF zwa mokonza mboko zwa nde musala seyak ndango seyak azana ba membre na ebele la ville province ya Kinshasa toza déjà na plus de 1000 déployés bakozala déployer kalimingi te na ba société partout pour na kosunga vision ya chef de l'état sika soki na landi malamu lobi bino bozali obepo na ba petit peuple sika ba konzi wana eta bino te boko banga po boane loko te tango boko koma wana lokwa bango bakana mo eloko ba finio ke kanya kale obebisi makam. Merci maman Bon moneli ka ba petit peuple. Merci maman Igete, merci ba petit peuple que to moneli bangote ba petit peuple bazali komo na passe ata sa mikambote ba kangia sa likambote biso tozali partout to lobi tozali ko appuyer mokonzi ya mboka tozo appuyer présidence na parlement na gouvernement na armée na la police mokonzi wana oyo bazali ko pesa basaki ya loso pona ko pesa ba policier mais ya zali ko lia ba policier bazali ko souffrir tozali ko dénoncer tozo kota sekanyos ko kanga mabete me nde ezana tozali ko dénoncer IGF yaka hôtel makambo zo sala mamata de kibal biso tozali bien équipé tozali partout et tozali ko sala yango na ko respecter mibeko na biso amboka tozali parti politique te tozali likolo ya mibeko te mais tozali ko appuyer mwana mboka patriote o nzamba tomboli na moment na ye na ko respecter prophétie ya kumu kimbangu ya solo mwana mboka na yoki malamu kasi uto makambo yango ebandi ndengo yo komona ngo na lisu na yo ya patriote
est-ce que ils ont tambola bien banda mamango bandi ils ont évolué bien tout bana le poto et ils ont tambola malamu ke kanyaka penza au moni pena qui vraiment changement et au moni pe makambo comme pena donc ça va quoi. Merci mingi. Uta mwana mboka chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azwangwende ya RDC bato ebele ya kanyaka soko tali bien bazoko ya maladie ya lettre misato AVC. AVC. C'est-à-dire c'était pas déjà. Il n'y a pas le souci ya ba intouchable. Bato basima kabangote. Ezali kotambola malamu. Tina ba école. Kobanga soko tali sikoyo kobanga ekoti makasi un coup de chapeau à mwana mboka Gilles Elingeti moto moko abangi sauté ozali na appui ya commission spéciale d'enquête pour l'anticorruption CEIAC tozali ko appuyer yo et puis tozali ko appuyer mokonzi mboka akoba ngwende na ye parce qu'il y a un changement mikolo isoko ke ko somba plaque ok ko somba sonance moto nyonso azobanga soko yo kina RDC moto aleki na média na plateau na yo moto aleki ata na chaîne mususu local alobi mabe ya mokonzi mboka yeba kende moto akanyaka moni place ya koyibela lisusu ezate parce que makila comme azali patriote mwana mboka makila igangi mboka nange ko souffrir bongote et puis soko kebite aza politicien te nadina ko na mozindo te soko kebite moto oya ebisi nzambe alobi ki nono yo moto bundisa kanyaka zwangu endo konz nazala simana yo moto wana kitira attention parce que zamba koko sepele lisusu teke aya ko sala n'importe quoi nina tuna moto na mukaka na jina ni papa ina ngambo papa kombo nani kombo na ngai Jean-Claude Munyoka Milolo coordonnateur provincial de la CEIAC. Ya solo lubana mpona likambo yango likambo kanyaka yango nepa na bino na CEIAC boko sala ngo lengeni epa na biso na CEIAC tozo bundisa kanyaka na forme na ngo nyonso lokola ngonga eza tellement ebele te toza na ngonga muke yango nde tozo pesa ba expression muke ndenge président auti koloba awa tozo dénoncer tozo lutter place nyonso o kanyaka ezali muyebi ezali tozo landa. Dans un premier temps, tu as formé, tu as formation, il y a comment ça la enquête. Parce que yebi ko enquêter o ko sala musala malamuté. Tant tu as l'enquête, tu as information et continue bureau juridique, tu as mis en eau, tu poursuivre musala na biso. Voilà, na mukuse ndeni tu sala musala na biso na kati ya CEIAC. Oui, bana bata ba demi terrain ba biloko wana nesto manzela hein bon le peu mamba ba transport on a pe boti na bata CEIAC. Ah oui, bata CEIAC ba ozala na zela ba kozala na ba bureau ba kozala na kati ya ba wenze to pesa kibino dakisa tango to leka ki ya liboso ke non na kati ya ba wenze pour commencer ko bimisa ba ticket au moni ke no bato bakie basali ba photocopie ateki ticket oyaye ya l'état etikali mbongo ekei na poche na ye donc bato na biso bakozala nsima bazwi ba prevana baye nango to brandir po to poursuivre bato wana na makambo eteli ba transport to tya bato na kati ya ba rebis to ta bon gouvernement provincial a fixé que non distance par exemple il y a Kinshasa ni Zandu 500 francs mais au moins que nos chauffeurs azo corrompre déjà ba client mbongo na se au moins muto aloba ezate parce que azana posa voilà donc à condiment à 6000 francs ou bien 2000 pour comme na Zandu à ce moment là ba jana biso ba kozala bazui ba information à l'étozui méthode poto landela dossier wana to pesa information à qui de droit ya solo tozo ke mama mbango batune so balo batali loba papa yo loba mwa loba pope na likambo boka ya CEIAC kuna ndenge ni bozali kotambola. Merci beaucoup maman. Vous fungula mwa batu mémoire poto comment ke na suka banana na présentation comme on a Jefferson Ilunga naza conseiller chargé en matière numérique alors na o Italie corruption CEIAC toye poto dénoncer donc corruption eza la ba forme ebele donc ceux qui to lobi kaka makambo o Italie mbongo donc batum ba bosana ke no corruption pe eza la ba forme mususu ba intimidation pe eza parmi
la corruption. Au moment où tu as tambola na plaque, azana ba vignette te, mikanda ya société mais akomika ka liboso wana parlement, laissez passer. Tant bo meka kolandela boye, oh na sale kia, na sa petit ya. Kaka pour à neutraliser bino moralement. Donc et ça parmi peu il y a corruption. Donc ce qui to landeli makamnyo swana ta esa muke yango de na koki ko monopoliser parole te makambo ebele président ancien lobby déjà. Papa yoko ko bakisa nini to ke mombango? Oui, merci maman Iket. Le bon maman Kassi. Oui. Naza contrôleur national Kasonga Justin. Oyo Italie Seyak tomoni ke banda kala pantu banda ko to samibeko ya mboka te. Corruption isa partout. Et toza na batu mususu bamoni ke lokola bango bazana makoki bazana mbongo. Donc ce qui a sali likambo bako toucher yete mais Seyaka azawa na po a touché mutu nyonso corruption dans toutes ses formes. Yangwana toza awa po to soutenir mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour vision na yekende liboso. Merci le papa. Merci maman journaliste. Ningo pesinga liloba. Natondi botondi papa. Ngai comme na ngai monsieur Bokungu Ikane Jean-Claude pour les intimes monsieur JC. Nana Zali chef chargé de mission ya Seyak national. Nazali nsengo mingi pe nazali kotonda kati na motema na ngai. Pe Kongo fo esepela ya kozwa mutu neti président Ronsard Batuseka. Bakatuseka na nyonso oyo aza kosapona Kongo. Pe na ndenge nzamba pesi mutu wana vision. Kongo fo esepela. Kongo esepela ke mutu ndenga koti awa apesi idée ya kosala boye toza na vision ya ba solution. Puisque bato ebele bayebi ndenge corruption esalemaka te tozoloba awa corruption eza na baforme ebele. Corruption eza moralement, matériellement, physiquement. Et en plus biso tozomona na répéter biso tozomona kaka Congo Kinshasa corruption eza kaka na Kinshasa te. Budget oyo tozoluka na Congo oyo eza budget te ndenge seya kosala mosala pe Congo sa te miso na te vision na ye la to akobanda kosala mosala na banda kosala mosala na vision oyo tozana mpona mboka biso tokoki kosala peut-être budget ya Congo ekokutaka na 4 ou 3 provinces so tokena tozwi na Ituri tozwi Nord Kivu Sud Kivu tozwi Tanganyika Lualaba makambo ezoleka kuna boyebi te mbongo ya Congo evandi na frontière mbongo ya Congo evandi na douane mbongo ya Congo evandi na deuxième na ba service frontalier nyonso ya RDC place source na base ya Congo ezali mbongo evandi ne wana mais ceux qui bazosala ngote bazosala suivi la ngote enquête ezate ekosimba te mbongo evandi kuna musala ya Congo pour kesa Congo même 100 milliards na budget de l'autre surtout utiliser 3-4 provinces toyebi Congo toyebi ba frontière wana toyebi musala ndenge ezali toyebi pe ko salela yango po to tangi yango tozwi ba formation yango grâce à président na biso Ronsard. Natondi botondi to ko ka mombango papa kuna na suka cravate rouge. O to ke mombango po ngonga na biso Cécile. Merci maman journaliste. C'est ya que ndenge président Ronsard Banji Bakatuseka a utiko expliquer. C'est ya que tozawana te pona ko attaquer bato musuba ya ko zo biso mabe. Net bato na baye po bako se biso na boloko te. Mission ya SEAC ezali ya correspondre ndenge nini président de la République a répondre na social ya petit peuple. Eza na mbongo mususu ezo échappé mboka na biso même na ba église. Église a kofongola simandaku azo vrai kuna mais l'état yebite ke batu moko koto bazo sambela to or fo bato basomba mikanda bakotisa mbongo na trésor public. Eh bien, l'État paye bandengini ya pour promouvoir social ya peuple. Alors, des missions ya seya kezate ke to kangika kaka batu ou bien to sala bonono petit peuple à comprendre biso, ba grand peuple peut ba comprendre biso to zawana juste
pona ko ata mbongo yango ekoti na kesi yango na bato yango ya leta baya kozwaka eske bakumisaka yango kuna na kesi ya leta papa kuna na suka mosala ya seyako atokolandela ofuti mbongo olakisi mikanda oza eglise olakisi mikanda mbongo na yo ofutaki wapi tolandeli ti na suka na ti na ti totika nano papa kuna loba avant de monoko ni ete tokomi na suka papa. Oui, merci maman Idiata. Moi c'est Azaria Moubikai. Maman, par exemple, dans une école, imaginez-vous que l'école fictive, les élèves, les étudiants, ils ont corrompre l'assistant, le prof, ils ont un diplôme, ils ont diplômé, ils ont licencié, ils ont gradué, ils ont boy. Maman, tout vite. Tout ça, c'est dû à la corruption. On doit lutter contre ça. On doit empêcher ça. On doit dénoncer tout ça, maman. Je prends que ça comme exemple. Natondio botoni kasitozo ngapoto tosukisa emission na biso mwana mboka lilobano ya suka pona mokolo ya lelo. Bon, liloba suka pona mokolo ya lelo parce que mikolo nyonso ko yambaka biso. Na seyak eye pona ko soutenir vision ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Tosengi na ba konsignons bazana monopole. Boko kakocha basibalterne na bino na place na bango boko kakosonga de façon que caisse ya l'État se retrouver botaraka ka ba intérêt na binote na singi na ba nyonso bazali ko benga ma petit peuple bo dénoncer biso bo dénoncer makambo nyonso ya corruption. Je pense que dans la première ri au côté de la biso ata na 081 35 90 201 zaba numéro na biso ya contact tozali ouvert pour na koyoka oyo traumatise bazali ko traumatiser bino na oimatali kanyaka 081 35 90 201 081 35 90 201 ezali numéro na biso benga biso tout le temps dénoncer makambo ya kanyaka toko komisa yango acquis des droits nde musala wana to pesibino botoni na botoni na ata ba chaîne belé o ezali ko exercer to zana chaîne RTNC mais chaîne soko fongoli kende wo futa kosala te kozala na ba gens moko zopesa bango mbongo na kuku ezali kanyaka atondi obotoni mwana mboka na kobengisa bino lisusu to akobeta masolo ya kanyaka ya solo na yambela ki bino bayi lisanga ya SEAC commission spéciale d'enquête pour l'anticorruption nde tobeta ki lisolo ya kanyaka boyoki ndenge ni balimboli ndenge ni balobi na tondi pe équipe technique mobimba o basungi biso na bilili to sukisi wana to kuta na bongo na mikolo ekoya botika na malamu. Bye.